Souci majeur na yo na Tokanisa, na eloko peut-être nanu osala te oyo olingaka osala na Tokanisa eza nini? Ouh, jolie question. Mbala liboso batuna nga makambo oyo. Nalingaka social ya baartiste ezala stable. Nalinga artiste aza moto akolelaka te na ba eloko chaque jour na télévision. Combien des artistes baza na Congo oyo? Combien de plateformes eza na Congo oyo ezobotama chaque jour neti mayebo? Masamba, et par rapport à ba réponse oyo, je crois bien lobi nazalaki na activité moko, prière moko esalamaki par pasteur de la foi par rapport à éruption volcanique esalamaki na Goma. Tika, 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 tika. Mamba Dalidi Kambala, omoni bafingaka bato mosusu te na salle. Yo oyo te, Mamba Dalidi Kambala awa bakendaka na salle, bafingi ndeko na ngai Nosanzi, oyoka yango te. Mpo les Romains s'empoignaient mpona mama etani mbongo, mama koya, papa koya wana, baekartaka bato. Mais soki komi mambo ya ofela, la misère divise, keye kopesa boya boya, bayebi ke yo bimisa mbongo. Mais soki komi mpenza ke non, bakarte yango oyo, oyo biloko yango, bakobenga yo te. Atiaka désordre, eza vie na biso. Atiaka désordre, aza vie na biso, ma atiaka, asemaka désordre. Na micro na ngai. Alobai nini? Masumu alobi lobi na micro na ngai, abi awa biso tosali, omona baanalyse ekosalama, ezalaki likambo tosangana entre biso na biso. Analyse ekosalama, oui, mais analyse omoni d'abord tokota église, bato ya problème te, eza respect mpo parce que bato wana yokanta te. Mutu moko te na Congo aza na monopole ya baartiste na Congo, aza te. Ala baloki ngai nde na boye, ngai nde na konza baartiste congolais na Congo, aza te. Structure ne akambaka mpo eza privé, association na bango eza privé, eza ya leta te. Moto aza na association ya leta aza te. Moi, je peut-être nakunya na bato bazala tout autour ne basalaka badiala eloko bandila, mais réalité sur le terrain baza te. Voilà, bienvenue fidèles internautes de Métro Makengo Tapis Rouge Télévision. Je suis heureux de vous retrouver sur Métro Makengo Tapis Rouge Télévision. C'est bel et bien moi, votre humble serviteur, Segon Kapanga. Kapangalogie, les guerriers de la presse. Merci à notre boss Mbuta Makengo Métro, sans oublier Maman Mbumba Makengo. Depuis résidence à la Suisse, baza kolanda biso. Bienvenue dans votre émission Libre Parcours, émission à caractère socio culturel ndenge tomesana kokumbela bino. Voilà. Donc c'est ça. Merci encore une fois boza ebele de partout boza kolanda biso. Aujourd'hui, je ne suis pas seul, je suis avec mon invité, le président JP Massamba, le président de la fondation Tokanisa nde toza na ye déjà. Hérité Diamba, fongola déjà plateau na biso. Yamba déjà invité du jour na biso. Président, bonjour. Bonjour. Santé? Nde ozomonaka Nzambe azosunga, mais dans les bons likambo na mutu te, même na diabolo. Mbuta, napesi ye mbote. Mbuta Makengo, nayebi ke kosala yo moko obengaki Masamba Mavwanga bifungisi, nayebi ke avec le temps okosala yango. Docteur Robert Makala Songa ba ainsi que batéléspectateur baotala biso, naza na likambo mutu te, même na diabolo. Eloba mon ami personnel, même na Simoki Tiata, naza na problème na ye te. Moto ya badame, naza na problème na ye te. Merci beaucoup. Voilà, c'était là le président JP Massamba. Donc, ndenge bozo kolanda biso de partout à travers votre chaîne Métro Makengo Tapis Rouge Télévision. Voilà, donc restez toujours branchés, connectés et bon, continuer à s'abonner, ndenge bomesana ko s'abonner. Boko rater te moko ya ba notification na biso. Vraiment, place bakomi s'abonner wana, o s'abonner, puis au fini o niati lisusu na cloche ya notification pour que o rater moko te ya ba vidéo na biso 10 jours. Voilà, le président JP Massamba, tozosolola makambo ebele lelo mpena. Toza na mwa trois sujets oyo tokodévelopper ensemble. Tokolobela fondation Tokanisa lisusu parce que to faire comprendre bato. Tokosolola par rapport ya événement oyo, marche ya mémoire ya baartiste et comédien, et puis tokosolola lisusu concernant bainitiative eza kosalama ebele par rapport ya Goma, par rapport ya éruption volcanique esalamaki. Mais jusque là tomoni mpe fondation Tokanisa alobi nano eloko te. Nyonso tokolobela yango. Voilà, tozobanda nano par rapport ya marche de santé, marche oyo eza à mémoire ya baartiste et comédien décédé oyo batika biso. Cinquième, eza cinquième édition, pardon, huitième édition, huitième édition déjà. Et par rapport à ça, l'initiative, l'idée bandaka ndenge nini? Et puis osalaka yango ndenge nini, organisaka yango ndenge nini, marche wana ya kokanisa baartiste décédé? Merci bayimboka batala biso. Merci na yo seconde opesi nga opportunité ya natando eke. Bayimboka batala nga baza partout dans le monde, Ali Bokuma, bana Jobu nyonso, Gimanda, bato tout le monde baotala nga libana mboka. Donc Gileka Bengele, pasteur Warion, bino nyonso, Nzambe alola pambola bino. Initiative dans le bango chaque jour ezalaki d'abord moi, je faisais la production, tilo na production, mais bafilme. Il y a un certain moment, Nzambe acanaliser ngai. Omoni lokola mai soki ezokende boye, mai motu nde Nzambe atrace yango, apesa yango forme, ebanda okende yango vague vague. Donc abi na nga, cette fois-ci nalopesa yo vision ya osoni baveuve na baorphelin. Mpo na nini? Atipesi ngai verset mot biblique, Jacques chapitre 1 verset 27, oyo Bible elobi: "La religion pure et sans tache devant l'Éternel notre Père consiste à soutenir le veuve et les orphelins." Yango moni mpe ngai lelo nakoma na fondation Tokanisa. C'est lui-même qui m'a donné ce nom là Tokanisa. Ebima mpa na nga te, ngai nakotia yango Fondation Masamba. Abi non, quand tu mets na nkombo na Masamba, le jour okozala te, fondation ekufa. Mais tiango na nkombo ya mutu nyonso, Tokanisa. Donc remember nde babaka na anglais. Tokanisa banani? Bato bazalaki lokola biso, bakota ndako, bato bazalaki lokola biso, bakufa, batika basi na bana. Tokanisa bango. Tokanisaka bato bakufa oyo batika basi na bana. Tokanisa bato oyo mpe baza na bomoi me bakota ndako, bakoli. Likanisi oka bavie Musa, bamama Impala, nde mama liboso mpe azalaki, bamikolo nyonso wana batadi bakota ndako, tokanisaka bango na misala na bango na se na moi oyo. L'idée ekopesaki bongo yango ti lelo moni nasala baactivité culturelle mpona soutenir le veuve et les orphelins, et puis secondo, mpona kosoutenir mpe pour promouvoir les artistes oyo bazali. Donc c'est un peu ça. Huitième édition ya marche à mémoire des artistes et comédiens. Par rapport à ça, ezalaka ndenge nini? Esalamaka ndenge nini? Activité yango, journée yango elekaka ndenge nini? Bon, par an tosalaka une fois mémoire ya bandeko batika biso. Marche wana, les gens bamarchaka mpona Masamba te, e marche mpona motu xy. Neti ngai so navandi besoin na omarche, automatiquement naomona Vedudu Ngafura, Dadidi Kambala, Charles Matufoni, Bale Mondial, baartiste ebele ngai nayeba na se na moi oyo bakufa, bamanaja, bamasirika ebele, bayokozuna. Je vais marcher, bacoxon, je vais marcher pour eux mpo nayebaka bango. Nasali marche d'abord ya santé na ngai moko, et puis marche ya mémoire ya baillustre disparu, et puis tokanisi bango. Après, na point de chute yango mpe topesaka badon. Topesaka badon na banani? Topesa d'abord primo baveuve, secondo baorphelin, et puis troisièmement biso mo bana, bana mamba. Même les artistes vivants baza mpe makasi te oyo bakota ndako, topesa mpe bango biloko, bakota ndako, bateka, babima na balabala mpo bazwa moyen de vivre, mpo basoutenir bato. Donc marche esalamaka bongo. Donc point de chute nde topesaka badon na bato wana nyonso, et puis toimmortalisa mwa mokolo wana. Donc c'est un peu ça ndenge marche esalamaka. Sikoyo mpona baparticipant, il faut faire comment? Et puis ekozala wapi milulu yango? Donc marche ekobanda wapi, lieu d'embarquement, et puis suite ekosuka wapi? Donc bato balingi peut-être basadhérer ou soit baya baparticiper na événement wana, et ça se passe comment? En principe, marche tobanda na rond point Willery, toye va ya Victoire, rond point Victoire, place des artistes, et puis toyochute na terrain Kangara. Donc marche eza bongo, mais toza bakonza mboka, basali nono basoir nono baactivité culturelle nyonso dans un bref délai. Donc totala, tolekisa le 30 juin, lokola toza so na juillet, tocraindre te. Je crois soki balever mesure wana te, na juillet tosala baactivité, sauf imprévu. Soki te, tokotosa bakonzi nde balobi, tokoaswaka makambo nyonso. Mais activité ezali na mois de juillet. Tobanda na place nde na bino, banda na rond-point Willery, toye place des artistes, et puis toye na terrain Ekankar, place milulu ekosalama na Yolo, terrain Kankar, la frégate. Bato bayebi ya kala, pasteur Betuel, Mbo Jordan bayebi nyonso, balisette, tout le monde bayebi wana, baniese nanga bayebi makambo nyonso wana. Donc toya kochite na terrain wana parce topesa bado e na baballon na baartiste comédien et puis na quelques orphelins. Voilà. Huitième édition, il y a marche de santé, commémoration des artistes et comédiens décédés. Voilà, président JP Massamba, par rapport à l'activité où il s'est Tokanisa, je crois bien, habité wana eza quantième activité, parce que tout le monde a rappelé, ils ont la journée moko ça rappelé, il y a mangeons avec les orphelins, des artistes et comédiens, ils ont parmi ba événement au salaka na kata Tokanisa, mais kozwa lisusu idée ndeti ya ba marche parmi ba idée oyo eza na kati ya Tokanisa, olingaka kocréer mwa biloko ebele par rapport à kopesa yango forme nini oyo olingaka souvent na kati ya Tokanisa? Non, tozalaka na amour et compassion, hein. So otuni Maki Makiadi, napesi mbote ya Maki, napesi yo mbote mpe so ali na Bela. Eza par amour et compassion. Soki oza na bolingo te, okosala eloko moko te. Voilà, tosala yango par amour. Biso tuni meme mwana na ngai akoyebisa yo eh, Naomi Faila oyebi loke non papa sala yango par amour et compassion. Eza nde mona camarade na ngai de la foi quand il fait ses histoires asala par amour et compassion. Donc ça dit mangeons avec les orphelins. Ba orphelins ba banani? Ba bana biso te. Lelo ya maki maki ya tozotala ye mbuta meto makengo nayebi que ozali déjà kombo nyonso après émission okosalaka nde toyokanaki soki osali te, je vais rentrer encore. Ntango sikoyo bana wana artiste oyo olingaka bana badadi dadi ne plus, hein, pour ne plus, mais na Noël ezalaka fête ya bana na Europe, partout na Moyen-Orient, parce que bato bayeli babiki Noël ezalaka fête ya bana. Mais structure moko ezwi peut-être mwana wana akozanga eloko ya kolia, mwana wana akozanga elamba, mwana akozanga eloko, mais na Noël structure moko ebengisi bango nyonso. Tozalaka plus de ba 300 et quelques bana, toye na salle, tolie ensemble. Mais c'est biblique, non? Na Pâques, Jésus Christ aleka na baapôtre na ye te. Kolia pamba, c'est biblique et puis c'est significatif. Talaka kolia na période oyo toza na moment oyo ya difficulté, obengi moto alie et puis opesi moto na transport consistant. Papa, moto azolesa orphelin alesa Nzambe, moto azopesa veuve azokotisa Nzambe niongo. Alors biso tosalaka yango, c'est ça. Ezalaka babete ndenge na structure tokanisa ezali structure et puis moko ya bastratégie ya tokanisa. Oui, ekenda bona baalignement ya tokanisa, alignement. Tomonaka osalaka badescente, kokende kotala baartiste oyo baza baproblème, kolia na bango, kolia na bana baorphelin ya baartiste comédien, kosala bamarche, mwa makambo ebele ebele ebele. Et puis tolobelaka mpe la fois passée, soki mpe ka moko ya décès ezali oyo eza na côté ya artiste comédien oyo esengi tokanisa quand même à couvrir to azwa soin ya baobsèque wana, tomoni tokanisa mpe ezali wana. Mais beaucoup plus, président JP Masamba, souci majeur na yo na tokanisa, na eloko peut-être nano osala te oyo olingaka osala na tokanisa, eza nini? Jolie question. Mbala liboso batunanga makambo oyo, nalingaka social ya baartiste ezala stable, tozala bato ya kolelalela te. Nga bazalaka na telemi, bato balelaka artiste akufi, mama kingani, papa kingani te. Biso likambo bosiko papa wana, mama wana, 10 ans passé bazalaki te, papa bazalaka te. Ta tolokunda bato, baartiste mpe akufi na masirika, namona bapapa na te, bave dudu namona bango te, bayokozu na bapapa na bamama bazalaka te. Ezalaka kaka auto prise en charge ya baartiste bango moko. Nalinga artiste aya moto akolelaka te na baeloko chaque jour na télévision. Combien des artistes baza na Congo oyo? Combien de plateformes eza na Congo oyo ezobotama chaque jour neti mayebo? Mais soki tobengi baleader yo nyonso, tozwi X, tozwi Y, tozwi kingani arti. Tala, oyebi kokunda motu na Congo ezanga eloko te, toloba na entre nous. Et puis même kofaire évacuer mutu akende na étranger kozwa soin approprié, yango eloko te, eza eloko te. Vouloir, c'est pouvoir. Admettons nga nayebi na docteur moko azala na fusi, docteur Robert Makala Songa Bao, napesi ye mbote. Pasa mon vieux, Nzambe alola pambolo na mwasi na yo Leoni Mubeya Mubengai. Lelo nga bon, nga nazwi charge hôpital, nga nazala bapartenaire na ngai, nana bapartenaire ebele. Me mbuta, mbuta, mbuta na ngai azotala na émission oyo, métro, métro azotala ngai, aza partenaire. Tokanisa naza na RDC Congo, partenaire. Tokanisa baartiste nyonso presque libanda oyo bazalaka conseil bango, babengaka bato kaka mangombo, bamama Moseka, bakokoda nzombo, mama nani susu oyo, bapapa, bapapi mosui, bajiclo ngaliala ngadios, bato ebele baza ya tokanisa. Si un problème, apesi 10 € na ye, apesi 20 €, l'union fait la force, bozwi solution. Au moins mama, mama makili nde esalama te. Tosalaka bongo, eza stratégie. Moto apoto bakoki kozanga, mais oko aza na banani luma ya commune, fasala yango baarlete zuwa prese même okei nani, nani Nicolete, mama présidente ya bomoko, ah, mama rumela Nicolete asalaka yango prese. Ah, nayoki nini mo eza kuna. Bon, ngai na ba 1 2 3 na nga, yo salela nga x y, oyebi ka nde tosalaka. C'est comme ça, ayebi ke président abimisa yango. Président JP Massamba, et par rapport à ma réponse oyo, je crois bien lobi nazalaki na activité moko, prière moko esalamaki pa pasteur de la foi par rapport à éruption volcanique esalamaki na Goma. Non, ezalaki activité ya prière oyo ANTPC esalamaki. Mais par rapport ya na prédication ya pasteur de la foi, abi mpona komasta culture congolaise, pourquoi pas lelo oyo ata boza na bastructure ebele. Tokanisa boza wana, ANTPC eza wana, Pakosiko. Non, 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 atangaki mpe mwa makambo ebele. Ye alobaki nga naza Tokanisa, naza ANTPC, naza boye, naza boye, naza boye. Aza nyonso atangaki. Mais pourquoi pas ye baartiste balelaka lelaka te. Bokoki kosala ke bosanganaka mpe na eloko moko bino ba, ba, ba plateforme pour que bosoutenir culture congolaise, surtout na côté ya théâtre. Tika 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 tika. Mamba Dalidi Kambala omoni bafingaka bato misusu te na salle. Yo yo te Mamba Dalidi Kambala awa bakendaka na salle bafingi ndeko na ngai Nosanzo. Yoka yango te. Mpo na nini omoni ba Congolais ya ndeni mposo omoni kaka mozaza ekobima. Oyebi mozaza nini? Argentine. Mpo bayeke ba les Romains s'empoignaient mpo na mama etani mbongo. Mama koya, papa koya. Wana ba écartaka bato. Mais c'est comme mambo ya offert à la misère divise ke yo kopesa boya boya bayebi ke yo bimisa mbongo, mais soki ekomi mpenza ke non, hey, bakarte yango oyo oyo biloko yango bakobenga yo te. Place division ezali, moi place division ezali te. Nga baquestion ezanga baréponse eza ya président JP Masamba. Oyebi ke oyebi place tine ekobima te. Mama oloba eza très capital. Président JP, oyebi ke pourquoi na oloba bongo? Parce que lelo oyo ntango eza na souci, baartiste balela te, baartiste base retrouver. Lelo baartiste bazolelaka de plus en plus, baartiste baza kolela kaka par rapport ya manque ya soutien eza te. Baactivité bino baassociation boza ebele, bino mpe bozolakisa bolingo na bino te. Tokanisa aza kaka na kwe na ye, Pako sikoyo eza kaka na kwe na ye, ANTPC eza na kwe na ye. Boza baprésident, bafondateur ya baplateforme wana. Atiaka désordre, eza vie na biso. Atiaka désordre, aza vie na biso, mais atiaka asemaka désordre. Alobaki na micro na ngai lobi. Alobaki nini? Masumu alobi lobi na micro na ngai, abi awa biso tosali, omona baanalyse ekosalama. Ezalaki likambo tosangana entre biso na biso. Analyse ekosalama, oui, mais analyse omoni d'abord tokota église, bato na problème te. Bango basala na basale, toboyi na biso te. Omoni babilo mosusu osala fu, tozala trop prudent na makambo wana. Eza église ayaki na mamba artiste, atake mamba église. Soki mamba artiste, bango azwa espace moko, babengisi baartiste nyonso quelque part. Eza makambo ya église te, eza makambo ya baartiste. Basollicité pasteur de la foi pour que basala journée wana ya action. Esalamaki na Njili, na église ya pasteur de la foi. Oyo yakamba kasi azoloba oyo bandimi bazalaki. Nga namoni bandimi bazalaki banani? Bandimi na ye ti. Bacomédien bazalaki wana na bacomédien oyo toyebi, mais bacomédien baleki ata santé par rapport à quoi? Bassociation mpo eza makambo ya bacomédien. Toyei komona mpe président JP Masamba aza wana, nani, Anosanjo aza wana, tomoni bastructure. Tosole yango na Makala Eboko. Napesi yo mbote passant Makala Eboko. Eboko baa na structure na bango, bafongoli union sacrée. Omoni, toyaka meme bamikolo totanga. Nga so na organise baactivité, nabengaka le vieux, napesaka invitation. Nde nini vieux nana eloko boye boye boye, mangeons avec le sofe. Tobengaki ata ayaki nete, napesaki invitation na ye, tondosala activité boye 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 boye, naza na invitation, tokutana. Eza respect mpo parce que bato wana yokanta te. Mutu moko te na Congo aza na monopole ya baartiste na Congo, aza te. Ala baloki nga nde na boye, nga nde na konza ya baartiste congolais na Congo, aza te. Au moins ke so osali, j'ai même ma coupé, bosala ta réunion, bato baya même pas 15. Osala likambo, bato baya te, babiki ah, abenga so mpo intérêt eza te. Vous voyez? Mais ntango yo omoniki eloko, likambo ezali, il faut d'abord kotusaka baresponsable ya baplateforme wana. Muna moto aza na monopole ya bato na ye. Naloba eloko wana matanga Dadi Kambala. Je te dis, mon frère, bangi basala eloko mo moto ayaki nango na kotanga bakombo. Ndeko mwa mwasi aka na initiative abi o président na bi bon, bosala yango, mais totia yango mpasi neutre, parce que biloko bekenda baproblème tika bokenda mpasa x y. Je m'excuse, ya omonaka boye epa na ye akomatela bino, alinga aloba biloko moko esepesa bato te, boabebana. Preuve ano, omona Anosanjo ndenge soki nde na salle bafinga na Anosanjo. Ocomprendre? C'est à dire quoi? Ntango ozoorganiser eloko, etangi etangi, oinvite bacomédien, mais baplateforme bayebani ti nga so nalali na bozwa invitation quand même. Mais oui. Ozala honoré. Yoko est ce nga nakopase na télévision bake non, mbuta masumu nabengi oyo na eloko boye? Non, non, je le respecte etake ne etake mpe collègue ya président ya structure ne akambaka, mpo eza privé. Association na bango eza privé, eza ya l'état te. Moto aza na association ya l'état aza te. Ocomprendre? Ebandaka René, nasali coup de chapeau. Moto abandaka makambo oyo, René Moringa moto moki Mbantseke, abanda atie ba vice président yango vi akumbela ti lelo. René, napesi ye mbote mpe azalaki Mbantseke. Ntango ozwi initiative ya bongo, faut kobenga bandeko. Ekoservir na nini? Oza na comité mo bobengi x, obengi y, mais babenga nga na matanga mame waso, mama makila te, batala, batala cercueil, batala makambo ezali. Mais pourquoi mpo makambo oyo esangisi ekita ekolo? Parce que yo osenga don, pourquoi obenga bato te? Bon, ntango babengaka ba x y, bapesa bato mbongo, yo songo babengi bato bakarte ya pamba awa, bave musa bazwa te. Bamamfura bazwa te. Pourquoi babengaka bato te? Mais le même bato bazwa bacarte, lelo bakoma onyonga na batelevizio. Ozomona bango te. Soki abeli, banyongi nga boyo, evacuer nga, nga kuna kende boye, mais baza na bacarte. Par là ozomona te ke manque d'amour oyo tozolobela yango oyo, manque d'amour wana, yango eza entre bastructure, bino na baorganisateur, baprésident yango, et puis Yo kapangala, ngai nazalaka nango. Ngai so naza na promete osala baactivité, na balettre ya baplateforme nyonso, ngai nasala part des choses. Le vieux nabengaki vieux nde nini bien, naza na faire part na yo awa ya activité tel tel tel. Oyebi? Oui, nayebi. Alors oui, nayebi oyo tosalaka chaque année. Nakotika invitation, abananga kotika na ngai na inter matonge obe tika pa elombe. Nakendaka na tiki invitation na ye. Ntango akotala contenu, kita ye aya, aya te. Me ngai nasali devoir na ngai, manger avec les orphelins, nasalaki na ngai, ayaki na ye te. Natonaki normal vers ozala na empêché. Ntango osala activité na kati ya église ya moto, mpo bamembre aza mpe na bamembre na ye, de fils ke boinformaki pasteur, bakoyaka d'emblée boye te. Elo ntango yo obiki, pasteur abetisi te ke ye aza na Tokanisa. Oui, pasteur aza na Tokanisa, bacofondateur ya Tokanisa eza bapasteur de la foi. Mais pourquoi pas, ntango yokela initiative mpa na ye, apesi bino espace na bandimi na ye mpo bakotya cotisation, pourquoi pas informer bato na yo? Mpo baboyaka soki informe yo na nsima bosala audit, mpenza biloko te ekota te. Mo ntango mbongo ekoti, bapesi bafo, ok, tozwi combien, tosala yango nini, eke mpo banani, mpo ok, totina basiniseme, botina yango wapi? Momona bozwi silence radio, rese bosue parce bozwaki biloko mpo mbunda ekobetama. Bazwaki, mais silence radio. Ebimaki combien? Basala compte rendu te. Yo soki wana basali compte rendu ya mbongo, yo soki matanga ayo esalami, bapesi mbongo, basali compte rendu na nsima liwa moto, basala yango te à part Tokanisa. Vous voyez? Donc soki bato bongo bolingana ne parce que soki ayebi so abengi yo, oya na mwa transparence a bato boya faute kope ebeba. Président JP Masamba, toloba eza impossible quand même bastructure nyonso basangana pour que basala activité moko? Non, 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 c'est impossible te. Eza possible na bato baza mitema ouvert. Eza impossible te, eza possible. Bato baza mitema ouvert. Ngai na activité nanga, Nosanzo ayaka, nabenga Anosanzo, Anosanzo ayaka. Nakomi na mbondo te. Ata nabengi so na biso invitation, Anosanzo ayaka. Bon, VP c'est mo so nabengi ye, ando oya. Bon, ayaka te, ye mo ayebi mpo anini ayaka te. Na baactivité ebele ya ya le reste, bastructure to ebotami sika ni Union sacrée nde tosala bajuillet na kobenga eboko akoya. Baoyo wana nga abengaka yango wana, bamama maya atina représentant na bango bomoko, batina représentant bango na poto, bango baza na poto, batindaka bareprésentant. Arlette Zuwa akoya mpo na activité wana oyo nayebi, oyo wana quelques-uns, quelques-unes wana bayaka na bango. Voilà. Président JP Massamba, par rapport ya éruption volcanique oyo esalamaki na Goma, moko bamoko ya bandeko na biso bazalaki touché na Goma, quand même tomoni activité wana. Ntango oyokaki ngo, quand même yo mpe opensaki en tant que producteur, président ya plateforme ya monene Tokanisa, opensaki eloko moko te par rapport à ça? Non, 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 tocompatir kaka na malheur ya bandeko. Toprie mpo na bango, tosala ndeni, toprie mpo na bango. Je crois namoni déjà chef de l'État apesaki na ye, badéputé bapesaki ba 500 $, première dame apesaki ya ye, mama Olive Lembe apesaki ya ye, bato ebele ebele bapesi na bango biloko. Biso ekomi kaka prière, Nzambe asunga bango, mpo namoni nde mede yango esili, mais baa mpe na posa kaka soutien. Mais namoni mpena bato ebele déjà bapesi, coup de chapeau. Motu mosusu azopesa matériel, motu mosusu apesa losambo. C'est pas tout le monde bapesa babiloko na bango kuna, popesa mpe biloko moko mpe ekomi nango te, mais mingi bapesaka losambo. Biso Nzambe asunga bandeko ya Est, baleli mpe trop, bakufi mingi. Mais gloire à Dieu, na monde déjà ye moko numéro 1, chef de l'État, aza na Goma, donc azwa basolution. Mpo ngai nakopesa 100 $, ye apesa bamilio, aza solution. Donc c'est-à-dire moto apesa solution ali mpe nasepelaki. Namonaki, je m'excuse, initiative moko Excellence Patrick Muya asalaki, frère na biso Moïse, frère Moïse oyo azalaka na première rue, abetaki mwa conseil moko mpona bato basinistré ya Goma. Esalinga mpe bien na participaki wana, nalelaki ti retard ata nango ndelaki na télévision. Ya bacomédien mpe osepelaki nango quand même? Te, nayaki informé te, nayaki informé kaka sikoyo. Président, président JP Masamba. Informé, naboya nde nini? Nana informé ngai? Bacomédien ozwi mpe ta olanda. Informé. Ozalaki informé te, mais olandaki ngo te quand même, eleka elobi. Kasi elobi, elobi to lendi te, yo moto informé. Na chaîne ya pasteur de la foi ezalaki en direct. En tout cas natalaki te. Bien, biso na ba YouTube nde tozodiffuse yango après. Tozalaki na courant te, et puis nayaki mpe na palin te. Soki nayaki na courant yanga natala wana, mais nazalaki. Yo moto informé kaka lelo, moto nazo répondre que non, on n'était pas informé. Tala, moto azokamba quand même mwa portion mabele, faut un peu du respect. Mwa ndambo bato okambaka wana, mwa 100, mwa 1000, mwa 2000, eloko nini kozanga na administration? Bokomeli bato wana officiellement, tongo totya yango sikoyo poids. Ngai ntango pasteur de la foi asalaka makambo ne ya prière, apesaka nga invitation, na informaka baartiste, bayaka. Vi asalaka jour mosusu marche moko, ça fait ba 4 ans, ba 5 ans. Akomela biso officiellement na sensibiliser bono président benga bato na yo na benga bayebi topesa ba 5 dollars, 5 dollars to tozwaka suite te. Bato bayebi topesa ba 5 dollars sur place. Toyaka ti ba 9 marche banda 14 heures, on était là. Eloko nini ekosala bo mabe soki bainforme bandeko? C'est ça le problème, président JP Massamba. Oyoki ntango ngai nalobaki, pasteur de la foi, ntango alobi ke naza NTPC, naza Tokanisa, naza Pakosiko, naza makambo nyonso, alobi voire même naza mpe bamama phare wana, naza wana. Lelo oyo komona eloko ya bongo, bino nyonso bozofaire partir kaka na culture ya mboka, kotombola yango. Pourquoi pas lelo bokoki koéviter babiloko wana, badéconsidération, baconflit inutilement, pour que botombola culture? Président JP Massamba, ata yo moko mpe okozwa mpe ka temps, omikitisi, osongisi bakulutu na bandeko no mosusu pour que nyonso wana ezaka bosauve culture congolaise. Bon, au moins d'abord ye aza vieux, nga aza leki pa na ye ya mosika. Et puis je lui dois beaucoup de respect. Nga so nasala, peut-être ye asalaka épaulette oya te, nayebi vie na nga bien. Mais ye par rapport à yebi Papa Wemba azalaka ndenge to lisomo moke. Papa Wemba azalaka Papa Wemba, peut-être vi âge. Ntango akepa na yo ministre, d'abord yo otala ministre, otala Papa Wemba na télévision, âge na ye es'impose sur ministre, barespecte ye. Oza comprendre? Ata wana ni ah, wana Papa Wemba, ah, papa, papa, respect. Ayambi yo, bosololi. Naloba na eloko moko na bando su mpona na chaîne na awa. Moi biloko nyonso ebotama sikoyo, vie so aza na motema ya bien, ye mpe yango osangisa bato nyonso. Mboka etambolaka bongo, kote opposition ezali, kote majorité ezali, mais mo bavandaka sur même table, bozwa solution likambo. Mais soki mama mbongo, bakobenga bino te. So etaliki mbongo ebima, bato bakoya te. Ngai alobaka moto asalamaka ma, c'est le vieux wana, vie na biso to tokoki so masumu azwi telefone abenga: "Alo, nde nini?" Bien, oza na numéro ba numéro na nga. Preuve, nde mama makili abengai nga, nakendaki mpo na ye. Soki abengi nga na ye, eza nini? Oyo te, naza likanisi mo tel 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 te, ata topesa bamillion te. Il vous a considéré boye. Peut-être na nsima na nga nakozala na 1 million de personnes akoapporter, hein. Peut-être pas nakozala peut-être na bato te, mais nga peut-être nakozala na bato. Peut-être nga nakozala na bato te, X akozala na bato, peut-être X akozala Y. L'union fait la force. Nde boréussir. Il y a combien des artistes na mboka oyo, oyo soki olobi likambo, lobi batosi yo, oyo soki bino garçon azalaka sérieux, ajo aza moins sérieux, moto aki moins sérieux, ozo comprendre? Mais quand il fait, ah, ekokute bango nini soki abengi? Mais omona bato baza tout autour na ye, azwa bato moko basalaki baja lelo. Peut-être ye kozala idée, ah, te, tikano bango, biso nde te. Moi je peut-être nakonya na bato bazala tout autour ne, basalaka baja lelo kobandila, mais en réalité sur le terrain baza te. Oloba oyo eza na nzela te mpona tokanisa mobosaki na nsima. Tokanisa ezobikisa bafamille ebele. Lo toza na bana ntiengo, toza peut-être na bana ya monoko, baza na Tokanisa, toza na bana bacollègue na bino ebele. Quand tu insultes Tokanisa, oinsulte moko yo moko na bacollègue. Toza lelo na bana ya Dadi Ditamba, napesi eni mbote mpesi azali. Toza na basi ya Lokuli, toza na bana Lokuli. Quand tu insultes Tokanisa, d'office oyofinga bapartenaire na yo. Vous voyez, ekosala bino nini lelo soki obengisi bato basomi ekolo? Parce que eza mpe na bato babanda théâtre avant bango, bazali bato kaka bamusa bareconnaissance wana eza bango te. Soki bino bozorespecte bato babanda avant bino te, boni boni bano baya na nsima barespecte bino? Eloko nini okolege? Parce que ya les aînés babanda avant bino na art bazali. Faut d'abord korespecte bato wana, koconsidere bango, mpo oyo baya na nsima baconsidere biso. So nga lelo nakomi koboma xy, bano baya nsima barespecte nga te. So nga lelo naleki na émission mofinga Major Bisadidi, nakomi mamo liboma. Aza aîné na nga na carrière artistique, abanda production avant nga. Malgré tocollabora ne, ça fait une trentaine des années, mais je lui dois beaucoup de respect. Mbala bo baleki oyo baya nsima, JP Masamba kutu grande puissance, obe JP Masamba kutu azobanga, obe azorespecte major boye, ebongo ngai? Biso balobaka président JP Masamba, ondire ondimaka bato mosusu to ondimaka bacollègue mosusu te. Natangi koma major Bisadi te. Kasi nga naza étonné parce que otangaka no, mais bamosusu babi ondire ondimaka bandeko no mosusu te, baactivité bandeko mosusu yo ondimaka yango. Non, tala, baactivité nini? L'unique plateforme esala baactivité ebele. Toza na 8 ans, toza na 110 activité. Eza Tokanisa 110, 110 baeleme ezali. Major aza gourou, funa respecte mwana mai, mpo ye mpe arespectaka batitengesana, mpo moto abanda makambo ya nzonzi titengesana, moto ya liboso titengesana mpe ya son âme. Soki toyo respecte tata wana te ya RTNC te, boni biso respecte bango te? Soit miya lolo bazali, antabel bazali, bana mai bayali, batiti kalo bazali, toza bato ebele mpe baalpha bokole bazali, bana mai batikatika meme basala mpe misala na se na moi oyo. Paix à son âme, Guy Pabito, mon ami personnel. Basala mpe misala na se na moi oyo. Donc ngai il faut navanda oh esala papa esala ngai so abina yoki major aleki ngai esala ngai. Esala ngai. Président JP Massamba, voilà. Tokende clôturer déjà parce que tokomi déjà vers la fin ya émission. Lelo ba programme ya Tokanisa eza nini oyo peut-être ozo penser kosala nano osali te, nano réaliser te par rapport ya calendrier na oyo ya Tokanisa? Non, bon, vu ba pandémie, toza na activité kaka moko oyo mokili etelema, le 31 juillet 2021, samedi wana, mokili etelema mpona baartiste. Yo oyebaka artiste akenda, jour wana eza mpona bango. Omona mpena na obi non, oyo nyonso bato tokanisa. Non, donc nayebi biso une marine humaine ekotambola jour wana mpona mémoire ya baillustre disparu. Tozovaloriser susu art mpe tozovaloriser bandeko wana. Drapeau ya Tokanisa jour wana ekomata mpona bamémoire ya baartiste wana. Bon, sauf imprévu, totala nde makambo mboka ezokende, mambo ya pandémie oyo, soki balock biso down te, je crois tosala baactivité. Donc à part, mais avant wana, il y a des visites oyo tobomi basecret, bavisite ya bagros poisson mpe na mboka toko. Ezalaka basurprise. Voilà, basurprise ya elia bagros poisson ya minene, tokovisite bango avant le 31 juillet. Donc c'est un peu ça. Merci le président JP Massamba. On est arrivé à la fin de notre émission. Un mot de la fin et puis numéro de contact, bato baza na besoin ba contacter yo, bato baza na besoin ba s'adhérer na Tokanisa. Moi message et puis numéro de contact. Merci. Bayemboka baotalanga, nabeti kaka sete mbuta makengo sala bino toyokanaki olingi dadi mosali mbangu, mais yango eza mpe mavwanga. Nayebi kosala après émission, soki te nakozongela yo. Napesi bino nyonso mbote. +243 89 89 97 076. Nazongi lisusu: +243 89 89 97 076. Naa na ngonga Congo. Yo olingaka artiste X, olinga artiste Y, olingi okanisa ye na billet, tokanisa, benganga, tinda koli na yo, sala carton lokola mama Moseka. Napesi yo mbote, asali déjà 4 carton. Vie Mangobo, merci. Babengi nga, aza carton kala mingi te, dans une semaine ezokoka. Koko da nzombo, Nzambe apambo nyonso osalaki. Bacarton na yo mpe babi na ngai eza déjà na nzela. Avant mois de juillet awa nazwa bacarton na bino nyonso mpona kosoutenir bacollègue na yo. Ngai esala nga mpasi, otala na bagroupe nyonso, bato bakocomprendre te tokokola e, bato bakocomprendre te ke tokokufa. Yaya, yo moto otala nga, tokokufa. Président oza célèbre, oza célèbre te, tokokufa. So tokeka na arbre, arbre ya théâtre, tala Musa, camarade na nga Musa, bazalaki 16 personnes. Groupe Maboke na 1960 bazalaki 16 personnes, mais loyo batikala 3: papa Musa Mbuta Luvualo, boyebaka mama Moseka Moski aza na Poto, na mama na biso Henriette Mpala aza na Ipene. Na groupe mobimba batikala 3. Soki elo na groupe Nzoi, groupe eyaki nsima après groupe Maboke, eyaki groupe dio ya Mangobo. Mangobo loyo atikala ye moko, Lokuli akufa, Monzali akufa, ve Mangobo atikala ye moko na 74. Olongo ye na groupe Salongo, bakufa 24 personnes. Ya suka kutu leki na nga Solange Mindondo, batikala même pas 10. Groupe wana mobimba batikala même pas 10. Na bato baye nsima batikala même pas 10. So ose groupe Nzoi, batikala mpe même pas 10, bakoza ba 8 personnes. Baepenge bauta kotika biso, vie na nga Sanga Fofe auta kotika biso, baza tellement ebele. Momonaka Mangombo atikala, Chako azali, Bipendo azali, Nzita azali, nani oyo oyo mosusu, nani Opembela azali, alinga azala na groupe Nzoi te. Ozomona akote Nsakala azali, moto akala ozwi susu na ye moko kona nzombo na René Moringa Kimbanseke, bakoka même pas 10. Oyo mpenza banda na groupe wana, oye na bagroupe ya Sans Souci, ye moko azalaka te. Ozo comprendre? Président JP Massamba, tokomi déjà na suka, mais grâce à les PDG Metro Mbuta Makengo, tokotambola, tokokende pa ya Tali Mutu na coupe, Tali Mutu na coupe, Vie Mafura, vraiment tokotambola, tomona bango vraiment grâce à PDG Metro Mbuta Makengo Metro, voilà, donc c'est ça. Numéro de contact, président, opesaki déjà, et puis moi dédicace na yo. Nalobi ntango yo otengaka vie na nga Maf Mamfura, il souffre. Ntango otangi Sembadi moto na coupe, ntango otangi kaka Tadi, Tadi aza na problème ya miso ti lelo, toloba makambo wana. Mais balaka so osali likambo buru, falo babenga biso mpo nini te. Mais ntango Tadi azobela, babengi nani? Bato nyonso bayebi ke Tadi azobela. Mais condoléance na leki na ngai nalingaka mingi, Sila Bisalo, akufeli mpe papa, tozokunda ye ce jeudi. Mpe ya son âme vie Bisalo, azali grand frère ya ngai nte. Mais condoléance na famille na bango Bisalo mobimba, bonne guérison. Mpe so namonaki na Cheko Matondo, abelaki, tokanisa esali nyonso lelo nani azali oyo balobaka. Bana na ngai babelaki, mwana ya biso eh, ya vie na biso Inga, napesi yo flore mboto place ozali. Napesi yo mwana na ngai, ngai pusaka bana ya bawa, bana na ngai ya mwana na biso Lorette, Lorette mwana Ntiengo, ça va passer. Napesi yo mboto place ozali. Mwana na ngai Judith, mwana mama Monoko, napesi yo mboto ozali. Jado, ndeko na ngai Jado, mwana ebale mondial, napesi yo mbote. Mwana na ngai Elvis, mwana ya na ngai ya fe Dudu Ngafora, bana nkasi, napesi bino mbote nyonso, natangi te. Balolo mpe abelaki, bosungaki. Abalola abelaki, tokanisa esala dia nyonso moi bana tokanisa so bazwi problème, bave Musa, bato tu wana, même na bango nyonso, banaomi azwa libanga, etosungaka, toza mavanga te. Okobengaka ya Maki Makiadi, ya Maki sala ndenge osaki bato kisi baobela te. Ya Maki Makiadi, trop sérieux garçon wana. Non, Maki Makiadi, président ya ABB ya Barumbu, Nzambe amona oyo mambo ozosala, Nzambe amona. Matie Mobindi anga Mobindi CBC mozotinda te, Matie Mantie Pangiamu azotinda te. Vraiment, depuis na zela. Matie ezosopa yo CBC. Matie Mobindi, vraiment boss depuis na zela. Baki amen, moto nanga Joli Mobele asala album, abwaki biso nyonso. Namoni koza reconnaissant, futi banyongo. Baki amen, napesi yo mbote. Bana bazowela libanga ye, kombo ezalaka nani? Kombo nani? Clarice Kuka, bavanda na Wivine, baosenga mabanga. Mwasa Mandala, apesi bango mbote. José, mwana nga José Ifoko Difoko du ciel, José Difoko du ciel. Et puis napesi mes condoléances ya babengi nga sikoyo Cobra, évangéliste Cobra, akufeli mwana. Omoni ta banews yaka, tokanisa mwana ne ya 3 mois. En tout cas toza na motema na yo, tolonga toke pa Cobra na Kasavubu, tomona Eve ma Nzambe alo apamba mpe na yo nde tozonga na espace na yo. Docteur Songa Baso, na bwaki ye petit na nga Stani Masamba, bana Muzembe nyonso, bana Muzao Grand Gol nde tosolola kaka. Président na bino Masamba ye, bana Cape Town mobimba, président na bino Espe Lwanga, Jessica Masamba, Resident Masanga, Roberto Murino, mon enfant, et puis mère na bango, ye moko napesi ye mbote, Clémentine Masamba, mama Clecle, bonne guérison. Nzambe wana pambola famille Masamba mobimba. Merci beaucoup. Azala mpe na yo moto ya minga. Merci, président JP Massamba. Ça n'est fini pour aujourd'hui. Merci. Bozalaki ebele de partout bolandaki biso. Merci à notre boss Mbuta Makengo. Les boss, hein? Maman Mbuma Makengo, la résidence en Suisse. Vous continuez à s'abonner massivement na chaîne oyo Metro Makengo tapis rouge. Hein, place bakomi s'abonner, au s'abonner, au cliquer na note, na cloche à notification pour rater mon côté. Il y a ma vidéo, il y a chaîne. Merci à Taylor Munganga, merci à Abalolo, merci à Naomi Faïla, merci à Vieux Moussa, merci Boza ebele, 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 vraiment. Ah, Kuka, Kuka nani? Mandala. Mandala, eh, Rosine. Oh là! Wivine, vraiment, Wivine Tokanisa. Ah, ngai, vraiment, makambo oyo. Et faut ezalaka na Tokanisa. Merci vraiment, bozalaki ebele bolandaki biso. Derrière la caméra, Héritier Jamba, nde azwaki soin ya baimage. Tokutani bongo na prochaine.